Kwenye tumechoka tuna nyinyi, msifikiri kama si tuna wapili, tupate tabu ya kuwa tuna sira sana ndugu zetu waliopotea, ni lazima mkwende kwenye mpotee ndana Kongo mo Monisco mkwende tu, mumetumia vitu vyetu sana tu. Prezo aliyotoka mulimupa kitu gani? Kupita barabarani na madhari kujivimbisha, tusharuzungu wenu tunapenda kwende. Maisha yenu ni mafupi kumisha na mkongomani. Kiongozi Kisekedi saini Monisco ikwende, wapona Monisco usiro na patanoze aye Mungu we. Monisco tunasema mwende, hatuwataki tena. Monisco tunabadile tuje na tabakie. Monisco Monisco chez vous. C'est possible, jour au jour béni. Voilà, mes chers amis, ce n'est pas possible. Et voilà, la guerre vient de rentrer là où elle est venue. La guerre ebandi kozonga esika eutaki. Voilà, mes chers amis, la MONUSCO qui est dirigée par Emmanuel Macron. La MONUSCO, nous savons que la complicité, les grands complots qui se passent au Congo, à l'origine, ça vient de la France. C'est confirmé. Et voilà, bandeko, losako, losako, na kombo ya Mvuluzi Kimbangu. Losako, losako, na bana nyonso bena Congo. Spécial. Spécial France. Spécial concert ya Fally Ipupa. Spécial ce qui se passe na mboka oyo tobengi, na mboka ya France. Nous allons passer en direct, en image, ce qui se passe en France. Mvuluzi Kimbangu atelemi, mama Kipavita atelemi, bankoko na biso batelemi, tobisaki bino ke ekozala chaud. Ekozala chaud parce que Emmanuel Macron pensait que les Congolais, comme ils ont l'habitude de manipuler les Congolais, que nous sommes toujours des Congolais de 1950, que nous sommes toujours des Congolais, oyo, bango ba manipulaka. Comme moi, si na ye Fally Ipupa, il fallait continuer à mater sur les Congolais. Mais les Congolais, un jour, comme on dit tout le temps, on disait tout le temps, un jour, ils vont sentir la colère de Kimbangu. Et ça commence. Ça commence ici en France. Ça commence ici en France. Et le tolobaki ke ekobanda na France. Et bah, et voilà, ebandi. Nini ebandi, bandeko, bana somekolo Congo, concert ya Fally Ipupa, bandeko batelemaki yango, ezali concert politisé. Organisé par qui? Organisé par la francophonie, organisé par le Rwanda francophonie. Rwanda azali anglophone, et voilà batia une dame à la tête de la francophonie, oyo azali rwandaise, et voilà, c'est elle qui a organisé cela avec Emmanuel Macron pour na signer défi. Balancer défi na ba pe na Congo. Que tokoprouver bino concert kobeta. Bacongolais mpe bacombattant résistant, bravo, balobi ke non mpe tokolâcher te, tokosele une minute te. Et voilà, toye le spécial, ce qui se passe en France. Vous allez suivre en image ce qui se passe en direct de France. Bolanda. Là, on est en direct de Paris, hein, la rue de Bercy. Maison de RATP est en dessous, nous on est au-dessus, sur un pont. En dessous, il y a des parkings de voitures, tout brûle, tout brûle. Voyez, vous entendez les canons là? Vous entendez, ça c'est des explosions de feu. Je vais essayer de me rapprocher au cœur du feu. Regardez-moi ça. Là, je sens brûler, hein. Je vais reculer parce que ce n'est pas prudent. Voyez le feu? Regardez-moi ces feux, c'est gigantesque. Paris brûle, Paris brûle, Paris brûle. Regardez-moi ça. Oh là, oh là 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 là. C'est incroyable. C'est incroyable. Voyez les gens comment ils s'enfuient. Les gens se sauvent, hein. Des explosions partout. Je vais essayer de me rapprocher là où se trouvent, les, là où se sont rassemblés les combattants. Mais partout où je passe en dessous, ça brûle. Paris brûle. Tout ça parce que le préfet n'a pas pris les sages décisions d'arrêter ces concerts. Vous voyez comment il brûle là? Vous voyez? Là, nous sommes au-dessus. Il y a la rue de Bercy en dessous. Le feu arrive à notre terre. Regardez la fumée. Regardez la fumée. Regardez la fumée. Regardez par vous-même. Restez branchés. Paris brûle. Nous arrivons euh, là où tout le monde se, se, rassemble. Ah, des bateaux, des combattants, la police. Et voilà comment ça brille. Je vais vous montrer un escalier qui donne euh, sur la rue de Bercy. Vous voyez l'escalier là, les gens montent. Je ne sais pas comment ils font. Vous voyez comment ils font euh, pour monter, mais c'est incroyable. Madame, qu'est-ce qui se passe en bas là Des pyromanes. Tout brûle là Oh là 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 là. Vous voyez comment. Il y a la police qui fait euh, son rapport. Vous voyez les deux policiers là, ils font le rapport. Tout brûle, tout brûle. Oh là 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 là. C'est incroyable. Incroyable. Vous voyez, voyez dans la rue là, devant les cafés là, il y a le feu. En dessous là, il y a le feu. Oh. Irrespirable. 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 On ne sait pas comment on va faire. On peut pas rentrer. Comment on fait pour rentrer? On va passer par là. Donc c'est le Congolais qui marche comme ça là. Il y a eu euh, une manifestation des Congolais, oui. C'était suite à un concert. Voyez par vous-même des explosions. Regardez-moi ça, Paris brûle. La gare de Lyon brûle. Tout ça parce que le préfet n'a pas pris la décision d'annuler ce foutu concert. Ce concert qui sert à rien. Je pense que le dégât occasionné va coûter plus cher que l'argent que va rapporter ce putain de concert. Ça coûte 17 000 euros. Il y a des motos de Il y a des motos qui brûlent, il y a la rue qui brûle. Si on fait le total du dégât, je pense que le concert ne peut pas rembourser le dégât matériel occasionné. Regardez-moi les gens. Regardez le monde. Regardez la moto euh, euh, de la police qui sont venus constater le dégât. Voilà, on va essayer de vous montrer les combattants. Voilà. Exactement. Vous avez demandé de se Voilà. Il n'a pas voulu. Voilà. Alors, les dégâts occasionnés. Les dégâts occasionnés. Je vais vous montrer en direct comment les, les combattants sont en train de saccager Paris. C'est incroyable. Voilà, c'est le paquet qui arrive. En reculant, les combattants saccagent tout. Voilà comment tout brûle. Paris brûle. Le préfet l'a cherché. C'était simple d'annuler ce foutu concert. Là, les dégâts vont coûter plus cher que le concert. Regardez le monde qu'il y a, regardez. Regardez le monde. Oh là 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 là. C'est épouvantable. Incroyable. On ne s'y attendait pas. Eh, Akimeli. Oh. Nous remarquons que le. Les gérants, non mais je sais pas parce qu'il n'y a pas de feu à l'intérieur. À l'intérieur, à l'intérieur. Ah, il y a la température, la température, la température. Donc vous voyez le, le magasin Paul, le gérant et son collaborateur ont pris fuite parce que vous voyez le, le feu là. Incroyable. Mais ils l'ont cherché, ils l'ont cherché, ils l'ont cherché. C'était plus simple d'annuler. accéder parce que tout est barricadé. Je vous laisse suivre. Voilà bandeko wana nsomi ekolo Congo ya solo eke ya solo Nzambe na biso azali ko répondre Emmanuel Macron. C'était un concert politisé. Concert politisé nakanisi bomoni ezali ko continuer nakanisi ah ben ba franc na France ba chaîne nyonso ya télévision ezali mobilisé na ba événement oyo ezali koleka na kati ya France en ce moment. Donc la France brille. Paris eza ko brûler gare de Lyon mobulu ekoti mpo na nini parce que voilà Emmanuel Macron atiaki tembe na Mvuluzi Kimbangu atiaki tembe na bana ya Kimbangu alobaki ete ye nde akolakisa bino ke mabele wana eza ya ye me balobisaki bino ke bitumba oyo eza kobunda ekozonga esika ewutaki. C'est vrai bandeko oyo azali sur place na France oyo akoki kobenga oyo azali koyoka makambo eza koleka kuna aza sur place nakanisi bandeko ebele baza wana bobenga nimero na biso ya telefone 0032 466 je répète 0032 466 110 192 0032 466 110 192 ou 192 baligne ezali wana numero mosusu ya telefone 0032 465 883 052 bobenga biso bopesa biso situation nini ezali koleka sur place na France tosali spécial émission oyo mpo ete tolakisa grandeur grandeur ya mvuluzi oyo ezali kosalama awa kala te tokoyoka yango na Kinshasa. Voilà papa, papa Mafolo, mama Congo esengeli na bino tokomante na bino ensemble banouvelle nini mama Congo ozwili biso kote na yo okoki kobenga mpo ete oinforme biso ndenge nini makambo nini ezali koleka à gauche à droite oyo toyeba bandeko na Kinshasa baza kozela bayeba nini ezali koleka na kati ya poto ya solo. Tobisaki bino ke ezali concert politisé, ezalaki concert ya solo te, ezalaki un défi oyo balansaki ke mpona bayekisa bacombattant ke makambo tu ye ndenge atie Tshilombo bourrique wana, zoba wana, idiot wana, mongol wana na pouvoir. Et voilà, c'est la France, la France qui est à la base de notre de votre misère, notre misère, votre misère, c'est la France. Et voilà bandeko, yango toye kobelela biso na bino elongo ke toye lelo spécial concert oyo ezalaki oyo ya Fally Ipupa. Bandeko ebele balobi baza na kati mpiaka, balobi baza na kati parce que basalaki disposition dispositif militaire ya kosakana te, basoda ezali kutu ata président moko ya pays aya nano na ndenge wana te, me batya basoldat partout, batiaki basoldat partout mpona koempêcher bacombattant baleka eke basala mosala na bango. Et voilà, Nzambe alakisi bango le contraire. Voilà, toyebisaki bango ke batiaka tembe na Mvuluzi Kimbangu te. Ebandi ebandi. Qu'est-ce que vous devez faire, vous aussi, à Kinshasa? L'heure est grave, l'heure est grave. Bato baza na Kinshasa, bacombattant, l'armée nationale du peuple Congo, c'est à vous l'antenne. Vous aussi, il est temps aussi bochauffe bango. To bandi koyeba te l'ennemi du peuple aza nani. Nzoka te l'ennemi du peuple, ce sont des expatriés, bamindele oyo bayaka wana. Nzoka te mpasi na biso na ntango bino boza kolela, bango bazali komona plaisir, bango bazomona plaisir kolela peuple congolais, kolela be na be na Congo. Ezosala Emmanuel Macron bien plaire. Allez, Fatshi, sala bango, sala bango bilo Kabila, sala bango. Kabila aza wana, Emmanuel Macron le sait très bien que Kabila, il est toujours président du Congo, ayebi. Mais voilà, Emmanuel Macron aujourd'hui a mis à Paul Kagame. Il le sait très bien que Paul Kagame, c'est un criminel génocidaire. Et voilà, tout est tombé de Paul Kagame parce que c'est Paul Kagame qui doit leur fournir les matières premières du Congo. Et alors, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut encourager les idées que Paul Kagame a proposé pour faire taire les combattants. Parce que bayebi que l'opposition ya solo etikala na kati ya Europe. Na kati ya Congo, baopposant nyonso bazala corrompu, balesaka bango. Et alors, opposition etikala makasi ya poto. Qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut frapper bacombattant, barésistant, bafaire taire bango na défi. Et voilà, au moins ndenge balokeli bango. Et voilà, je pense que les Français ne sont pas aussi si stupides comme biso babe na Congo. Ba Congolais bazoba baza ebele. Voilà, nakanisi ke ekoservir de quelque chose. Bakointerpeller Emmanuel Macron. Emmanuel Macron akoloba comment il a essayé de mettre de l'histoire, un concert politisé na kati ya France. Voilà les dégâts, les dégâts oyo esalami na kati ya France. Nakanisi Emmanuel Macron, là où il est, il est en train de regretter pourquoi il s'est mêlé dans cette histoire-là. Et voilà, aujourd'hui, les Français, les innocents Français vont payer cela. Les innocents Français, les propriétaires de magasins, tout ça vont payer cela. Parce que bakokota na chômage. Bakokota na chômage parce que esali ba dégâts. Dégâts esalami na wapi? Na kati ya tout autour ya Bercy. Mpo na nini? Mpo te na concert oyo ezalaki ya défi lancé. Mpo na nini akende koorganiser concert yango na kati ya Beni te, na kati ya Kinshasa te, aye koorganiser yango na Poto? Ezalaki mpona parce que Bacongolais baza na besoin baconcert te. Tona besoin baconcert te. Le pays est en deuil. Vous avez massacré nos frères, vous avez massacré nos sœurs au Congo et vous nous amenez les concerts pour nous distraire ici. Est-ce qu'on a vraiment besoin de concerts, Emmanuel Macron? Est-ce que les Congolais t'ont dit que non, appelez-nous Fally Ipupa ici pour nous distraire? Emmanuel Macron, c'est quoi cette histoire? Et je pense que beaucoup de Français vont interpeller Emmanuel Macron parce que les dégâts ne sont pas encore finis. C'est pas encore fini. Butu esili nano te, esili nano te, parce qu'il y a des choses qui vont se passer en France que Emmanuel Macron va regretter ça, que qu'est-ce que j'ai fait? Asalaki acamouflé Paul Kagame parce qu'un génocidaire criminel, il est ami à Paul Kagame. Aujourd'hui, Paul Kagame tue en RDC Congo parce qu'il tue pour les intérêts. Alors, Paul Emmanuel Macron essaye de cacher cela. Et voilà, maintenant, aujourd'hui, les dégâts. Les dégâts, qui croyait en cela? Oyo bandeko oyo to bataliban babandi kobima na télévision, bokomona tosigner bino, bamonani. Tomonaki bamisusu na minduki. Papa Mafolo, mama Kongo, tosengeli na bino bobelema mpo ete boyebisa biso nini bobombeli bandeko. Tomonaki bamisusu na minduki, un jeune na munduki. Ah, bokomona le 26 munduki emonani. Obien akende kolakisa munduki wana na Beni kuna, esika bazoboma bandeko na ye, akende kobunda na Barwandais na Fizi. Mais voilà, azolakisa yango na Poto. Mais soki toza komona ce qui se passe na pays lokola na, ba, na, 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 na nini, ba Moyen Orient, tomonaka na Basyrie, na Libye, bamboka wana tu, tomonaka bajeune oyo bawutaka na diaspora, bato basalaka mosala kuna, kokende kobunda bitumba ya biso na bukama busoba. Bazolakisa minduki, kende kobunda munduki kuna. Bandeko na biso, l'armée nationale peuple Congo, baza na besoin yango. Toza komona yango te, tobandi komona kaka bascénario na kati ya nini, ya internet. Voilà, papa Mafolo, maloba omboka oyo. Papa Mafolo, nini obombeli biso lelo? Nini ezali koleka oyo oyebi? Nini okoki koloba na bandeko bazoyoka yo na kati ya Kinshasa, bazali en direct de ce qui se passe en France? Maloba moko, papa Mafolo. Losako, losako, losako mingi, papa Sayala. Losako mingi, mama Kongo. Bandeko nyonso bozolanda biso na ngonga oyo, eza émission moko spéciale mpo na makambo ezokoleka. Ya yambo, na kopesa nkembo na Nzambe mpongu, matondo mingi na Volusi Kimbangu, mama Kimpa Vita, bakoko nyonso ya solo. Bandeko, tobandaki koyebisa bino ke mbula tobandi 2020 ekoleka makambo ebele. Tofongoli déjà, bakoko bafongoli mopepe ya mpembe ya Congo, ebandi na viro, corona, coronavirus. Coronavirus. Ebandi wana, bokama yango te, ezali baseki te, eza mopepe ya mpembe ya Congo ezokoleka. Bokomona ke nazongela mpona makambo ya virus wana, bamboka nyonso eza en état d'alerte. Ba Allemand kuna baza na crise gouvernementale, bazo kosala ndenge nini bakosala. Ya beaucoup de familles, au moins 300, 300 familles baza déjà na quarantaine. Alors toyeba ke nyonso ezoleka na France ezali mopepe ezokotambola. Sikoyo tokotala puissance oyo ya France ekowuta wapi. Na cela, namoni tweet moko ya madame Marie Le Pen. Akomi boye na tweet na ye: R à propos de concert d'un chanteur congolais, incendie de la gare de Lyon, racaille empêchant le pompier à travailler, à travailler. Quelle image de notre pays d'honneur au monde. C'est lui le chef de bande terroriste en Afrique, partout Effectivement. au Mali, Effectivement. au Cameroun, et surtout au Congo. Dites à Emmanuel Macron que dès maintenant, ces actes-là ne vont pas s'arrêter jusqu'à ce que toutes les installations de la francophonie au Congo doivent être démantelées. Fini, fini. Bandeko nyonso bazolanda biso. Bino boza na mboka, bolanda biloko nyonso ya bafrançais, centre culturel français. Eza na balabala wana boyebi yango ezali longeant le canal wana à côté ya IEC. Il faut kosala nyonso bafrançais babima parce que bango babundi bamemi biso na bitumba, biso mpe tokolakisa bango ke toza na ntina ya manduki na bango te. Biso tokobunda ntina suka, babima bakende. Alors esuki wana te. Emmanuel Macron doit savoir que le Congo n'appartient pas aux Français ni aux Rwandais. Paul Kagame, c'est un terroriste, c'est un génocidaire depuis Sarkozy. C'est depuis Sarkozy que cette affaire continue. Il y a des milliers de morts, il y a des déplacés, il y a des viols, de tout ce qu'on ne peut pas énumérer ici. Alors Emmanuel Macron, sachez bien que vous êtes tombé dans votre propre piège. Le Congo n'est pas quelque chose avec laquelle il faut s'amuser. On a longtemps laissé le temps, mais parce que vous êtes des égrégores, parce que vous êtes des Illuminati, parce que vous êtes des Anonymous, vous, on les connaît maintenant. Nous dirons, vous avez commencé la guerre et nous allons amener cette guerre jusqu'à la fin. Vos histoires sur le Congo, tous vos intérêts seront mis en branle, surtout la francophonie. Tout ce qui présente la francophonie dans Mboka bandeko, vous dévalisez en vous. Bon, papa Sarah, je pense que c'est tout ce que nakobaki kosala comme commentaire. Eloko wana napesi d'abord matondo mingi na bandeko na biso baza sur place, basala encore badégâts koleka koleka po parlement français bainterpeller Emmanuel Macron de quel droit akosimise na makambo etali makambo moko ya baculture, aye kokotisa ngo na kati ya France. Alilakisi que nous, c'est la France qui nous a mis dans cette situation de guerre. Et la guerre, nous allons accepter et nous irons jusqu'à la fin. La France saura que le Congo, c'est le Congo qui nourrit le monde entier et c'est le Congo qui va arrêter le soupape. La France entrera dans son déclin. Pona yango, papa saya na biso maloba na kombo ya Mvulusi Mama Kimpa Vita. Engeta. Matondo, merci papa Mafolo ya Soleke. Voilà, ça se confirme que ndenge toujours dans l'enseignement, la présidente de la francophonie, la rwandaise, est la maîtresse d'Emmanuel Macron. Et nani, Emmanuel Macron, azalaki piégé epai ya Paul Kagame, atielaki mwasi wana mpo azala makangu na ye. Azali maîtresse ya Emmanuel Macron, mais toyebi te Emmanuel Macron mpo aza pédé, toyebi te comment il fait pour sortir avec une sale dame comme ça, oyo azali solo na nzoto. La fille, la femme là, franchement, même nga, même gratuitement, je ne peux pas. Bo excuse ngai, nakokobima na mwasi ya ndenge wana te. Aza mokonzi, azomona salité, la présidente ya francophonie. Et voilà, Kagame a induit Emmanuel Macron en erreur et Emmanuel Macron va payer le pot cassé. Tout ce qu'Emmanuel Macron disait tout le temps, Emmanuel Macron n'écoutait pas. Et tokoyeba ndenge nini Emmanuel Macron va répondre devant le Parlement français ou devant le Sénat français pour cette histoire. Les Français, les opposants français, il est temps pour vous de jouer. Les gilets jaunes, il est temps pour vous aussi de dire, écoutez, nous, on avait la paix chez nous en France. Qu'est-ce que vous venez de faire d'amener ces gens-là, d'écouter Paul Kagame, d'écouter la sale pute là, oh, la femme de la francophonie? Et voilà, bomoni, comment cet homme-là est en train de nuire toute la France en erreur. Mama, mama Congo, maloba omboka yo po ete ya solo ekomi ntango oyo mvuluzi azali kofrapper bango. Olobi nini, mama Congo? Nini obombeli biso lelo? Losako, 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 papa na biso Sayala, losako, papa Makolo, losako na bandeko nyonso babelemi kolanda biso na poko ya lelo. Mpo na poko ya lelo, vraiment naza na esengo. mingi parce que bitumba vraiment ekomi na niveau mosusu. Pokwa ya lelo na butu ya lelo oyo le monde entier ezo parler la cause congolaise. Monde entier ezo parler meme bato ya France profonde namoni na ba information na France profonde kuna esika ata bayebi te ke ba congolais bazalaka mais bayoki makambo oyo Macron azosala bato bazosilika likolo ya Macron ndenge azosemele na politique oyo ya biso ya ba congolais donc mokili mobimba eyoki donc eza victoire monene losako losako na bandeko na biso nyonso ba congolais losako na bandeko nyonso oyo babimaki ba combattant oyo babimaki lelo vraiment bolakisi ke boza bingambe bolakisi ke boza mibali donc vraiment losako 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 na bino nyonso bandeko vraiment bosali mosala moko kitoko quelque soit makambo ekoya lobi concert wana ebeta ebeta te mais biso toza deja na victoire toza na victoire parce que tosali démonstration moko ya makasi awa na ville ya Paris tosali tellement démonstration moko ya makasi ezolakisa kaka ke combat ezali combat ekufi te bango bakanisaki ke combat lokola Tshilombo batie na place wana ke combat ekufi ya bacongolais ah babandaki koloba ke tokomesana non bango nde bakomesana donc combat ekufi te combat sikoyo etelemi lisusu makasi ekomi lisusu na niveau moko ya monene ya somom moko lisusu ya koleka donc losako losako na bandeko et puis bandeko na biso bacombattant invisible oyo boza na Kinshasa omoni makambo elekani awa bino mpe bozwa kaka exemple bozwa exemple tolakisi bino exemple ndenge basalaka makambo bino mpe bozwa exemple ndenge biso tosali awa na mikili ya poto bino mpe kuna bozwa exemple tosi toyebi ke bobandaki baaction oyo ya mike mike baaction individuelle cible sikoyo bomatisa ngo lisusu d'un cran bomatisa ngo mpe koma na soma motu donc mais toza ensemble. Allo allo ndeko mama Congo, mama Congo sorry. Oui, zela toza ndeko moko aza en direct. Pas moyen, pas moyen, pas moyen. Yesu papa pardon, awa banani bambila bazozwa bato bazokotisa awa biso mboka ekei biso moyen te bandeko bozolanda na ligne mboka ekei biso toza na Bercy mboka ekei mboka ekei bapolisi koleka lokokasa guerre eza awawa biso mawa biso mawa banguluzi botelema banguluzi botelema papa mafolo bamama Kongo botelema papa Sahel biso pasi pasi pasi. Eloko nini sikoyo mama? Mawa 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 mawa. Est-ce que mama mama Congo tozobuka. Mama Congo, félicitation na effort bosali po ete bokoma wana. En ce moment bozali wapi? Ezoseleka ndenge nini kuna sur place? En ce moment toza awa na kati ya Bercy kaka toza ya libanda awa donc tozosala ba ba action individuelle ciblée. Bravo. Mbila aza azolanda biso nga kutu mbila abeti nga ngondo me naza mama Congo mpo na ekolo la patrouille la mort la patrouille la mort la patrouille la mort nous vaincrons toza kaka awa plein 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 libanda en tout cas papa Sayala mobilisation eleki bien toza awa toza awa so bafwa bafwa basala basala toza kaka awa. Basenga ndeko mosusu aza wana pembeni ya solo. Bravo na bino, bolakisi ya solo ke boza bamama Congo, boza bamama kipa mvita, bolakisi puissance ya mama kipa mvita ke bitumba euti esika ebandaki. Ndeko mosusu akoloba lisusu nini par rapport ya bandeko baza koyoka na Kinshasa mpo baza kolanda bino en direct? Oza na marche. Oui. Eh, na pato mama mosusu aza na marche po boyebaka oza na marche mama oza na marche oyo VPK papa Sahel alingi ayeba ndenge ezolekela awawa baza na live papa Sahel mama papa Sahel VPK la voix du peuple Congo aza na Belgique bango baza papa bamisusu baza embrouillé awa. Oui, likambo te ya solo. Nakanisi bandeko baza koyoka biso na Kinshasa. Tolobi eke bitumba ekozonga esika eutaki. Bandeko mpe baza na Kinshasa bayeba ke ntango ekoki, bango mpe bayeba ke ndenge nini bakotomboka kuna mpo na Emmanuel Macron azali represente na kati ya Kinshasa. Merci mama, losako epai na yo. Mwana mobali aza na mposa koloba, papa. Ok. Nini ezoleka? Mama Sara, boni? Losako, losako papa. Bandeko na Kinshasa bazoyoka biso, bandeko nyonso bazoyoka bino. Ezoleka kuna ndenge? Mingi, matondo mingi na bino nyonso boza kolanda. Awa eza ya Bercy, tozala na Bercy, donc eza ya koyinda, ya kosakana te. Concert ozobetama, bato baza libanda, baza plein, et puis basoda bakomi kozwa, bapolicier bakomi kolanda bato na bametro mpo bamema bato na concert. Ekomi très chaud, ekomi très chaud, ekomi très chaud. Donc ndenge oyoki te, basoda baza kotindika biso, bagendarme, ekomi donc ya die te, bazolanda bato na metro. Namoni yango jamais banda na ya Poto, policier akende kozwa bato na metro, akotisa bango na concert. Donc eza concert moko eza politicien, très politique. Donc tozo comprendre mambo ezolekaka te. Tosali mpe misala sala mpo totumbi, tobandaki na gare de Lyon, tozikisi, et puis tokotikaka te, tozali ya libanda, tozela bango babima mpo tokutana face à face, fara fara. Matondo, ça c'est bien dit, ça c'est bien dit ndeko. Ya solo, tokolâche une minute te. Bandeko boza na sur place na Kinshasa, boza koyoka makambo eza koleka na kati ya Poto. Bandeko bolobaka bino bovandi kuna na 8 km, bosalaka nini? Voilà, tolakisi bino de quoi nous sommes capables à 8000 km, et c'est à vous maintenant na Kinshasa mpo bolakisa biso de quoi vous êtes capable, parce que bato bazonyokoma. Biso tobunda, tobunda nde bino. Biso so tokobunda na Poto, tobunda nde bino bato ya Kinshasa. Toyi tomona mpe ke bato baza na Kinshasa balela mpe baloba ke ya solo, bacongolais baza bato bakosa te. Bobimisa bango na mboka na biso, bobimisa barwandais, bobimisa bafrançais, bafrançais oyo baza na kati ya mboka na biso, parce que bazali à la base de ce qui se passe. Voilà, concert ekomi politisé. Emmanuel Macron aleba mbongo na ye, alobi boya kobeta concert, toboma komba. Lokuta, komba ya mvuluzi, yo koboma ngo yo nani? Voilà bandeko, merci mingi na pa na bino bozali. Matondo mingi, courage, courage. Mvuluzi Kimbango abatela bino, apesa bino courage po ete tolonga etumbu oyo. Matondo bamama na bandeko. Matondo, matondo, bozala bien, tokolonga. La patrouille, la mort, nous vaincrons. Ciao. Matondo. Ciao. Matondo, merci. Voilà bandeko bana nsomi kolo Congo, vous venez de suivre en direct na kati espace na Bercy. Bandeko, ndenge balobi, mama Congo, maloba mboka yo sisa makanisi na yo eza nini? Oyoki bandeko balobi kuna, baza kotelema. Eza vraiment esengo mingi. Losako, losako lisusu na bango nyonso, ingeta. Et puis eloko moko kaka nalingaki nasenga na bandeko, bovanda wana ntina fin ya concert, totala baoyo bakotaki kuna na kati bakobimela nzela nini. Bapromettre bango, bazozela bango, c'est bien, bazozela bango. Voilà, bozela bango na bametro, voilà. Bakobima na avion to bakobima kaka na makolo wana, bakoleka na bandeko na biso wana kaka wana, bakobetama na ndenge ya kosakana te. Donc bavanda wana kaka ti minuit, tokoyeba kieki baoyo babatamaka, tokoyeba bango. Voilà bandeko, bainforme biso même na kati ya Cameroun, bacamerounais mpe balobi kuna ke c'est fini, balingi so makambo ya français te, babandi kodécider babengana bafrançais na mboka na bango. Voilà, ebandi kokoma généralisé e kaka biso na Congo nde tozomona baexpatriés wana, ndoka nde tomona bako bacamarade na biso. Tala mabe bazosala biso, tala mabe bazosala biso. Awa mpe na Allemagne bazali kolobela likambo ya incendie wana. C'est vrai que c'est partout ba ezali ya solo. Mvuluzi alakisi Emmanuel Macron oyo abandi kotia tembe avec Mvuluzi. C'est le début du commencement, ça c'est le début du commencement. Totala nanu ndenge ekorépondre lobi, totala nanu ndenge mikolo eza kolanda. Emmanuel Macron alobaki ke asigné défi avec les bena Congo, ayebi te ke bafrançais baza ebele na mboka na biso na Congo, oyo bazobénéficie na tout, gratuité ya tout, bazonyokola biso. E Emmanuel Macron aye komemela biso, alobaki asigne bacongolais tout mpo na Kagame apesi ye ordre ke non, il faut organiser concert wana na France. Bandeko ya solo, totelema mpe biso moko babe na Congo. Moko na moko na biso atelema aloba ke non, toboyaki concert oyo parce que toyebi ke eza distraction. Nos parents meurent là-bas, nos frères meurent là-bas, nos sœurs meurent acquis au Congo. Et alors vous venez organiser le concert tant que nous sommes en deuil. On a dit non. Et voilà, c'est pour cela que balingi ba distraire biso, baloba ke non, mpona to balakisa na niveau international que non, nous sommes pas en deuil. Bacrime oyo Kagame avec Emmanuel Macron sont en train d'organiser na kati ya ekolo Congo, ils veulent nous faire oublier cela. Ils veulent nous faire oublier les crimes oyo baza koorganiser. Et voilà, kuna baza koorganiser nini? Baluka baorganiser biso nini? Négociation. Baluka baorganiser biso nini? Dialogue. Avec qui? Avec nos agresseurs, les criminels, les assassins de Bena Congo, qui les Banyarwanda, autrement bozobenga bango banani? Babana Babana Moulenge. Les Bana Moulenge n'existent pas chez nous. Et voilà, tout cela, c'est la France qui se cache toujours derrière cette histoire de chercher à tout prix pour organiser des dialogues, organiser des négociations. Nous ne voulons plus. Bandeko bana sommet le Congo, je pense que le boko azoba, le poche azoba kota le boko malamboko mibale. Tous ces crimes oyo bato batutsi, babanyarwanda bacommettre na Congo, je pense que c'est assez. Nani akondima s'asseoir autour d'une table avec des Tutsis et Bossier, des réfugiés rwandais? Et aujourd'hui, au Rwanda, Burundi, Ouganda, ils sont en paix. Allez, rentrez chez vous. Voilà, bandeko balobi, rentrez chez vous. Il n'y a plus la guerre au Rwanda. Vous les Banyamulenge, vous les Banyarwanda, il y a plus de guerre na Rwanda. Qu'est-ce que vous faites au Congo? Rentrez chez vous. Vous les Ougandais, il n'y a plus la guerre chez vous. Rentrez chez vous. Et voilà, il y a un on n'a pas, on s'en fout de votre faux président là. L'étiquette président au nom de Félix Tshilombo, nous, ce n'est pas un président pour nous. Azali étiquette, nous le savons bien. Nous, les Congolais, nous ne voulons pas de lui. Nous ne voulons pas de lui, ni lui, ni Hippolyte Kabila, dégagé. Voilà, je pense que bomoni ebali ebandeli et ce qu'il a noté. Et ce qu'il a noté, que chacun de vous doit prendre ses responsabilités en main pour bunda, bitumba oyo. Voilà, nakanisi bandeko baza kolanda biso attentivement. Mama Congo, maloba mboka yo, eloko nini obakisi na moment oyo oyoki à propos ya oyo eza koleka kuna na France? À propos na oyo eza koleka kuna na France, vraiment ingeta, tocontinue, tocontinue. Lobi, lobi tozali na Belgique, bisika tokokende lisusu kobukabuka makambo kuna. Donc Micro na yo, mama Congo, eza mosika, toza kobien te. Il faut monde entier elobela likambo ya Congo. Donc bapesi biso mpe moyen moko ya kofaire entendre. Donc oyo eza bamoyen moko bapesi biso. Bango bakanisaki konuire biso, yango wana ebalukeli bango. Sikoyo monde entier eza au courant ya makambo oyo eza na Paris. Monde entier ekozala au courant mpe na makambo oyo ekolekana na France, na Belgique et puis na Suisse. Na Suisse kutu naza sûr et certain, soki kaka bayoki ke na France eyindaki, na Belgique bayindaki, naza sûr na mosika kaka Basuisse bakoboya, bakoboyaka makambo na mosika. Nasi bakoannuler bango moko parce que Basuisse baje wana balingaka yango te. Donc totala kaka et puis ingeta kaka. Bandeko, tokovanda wana ti minuit ntango concert ekosila. Ebongo tokotala kieki banani bakotaki. Yo Zakari Bababasi, tokotala ndenge okobima, soki okobima na avion o na hélicoptère to okotambola kaka na makolo ndenge bato nyonso bakotambola. Koyebake bapolicier, mosala na bango eza ya koprotéger juste bokota kuna na kati. Ere akobima etali bango te, ere akobima eza kamunuko. Donc kokota malamu, ere akobima. Et puis nayebi ke bandeko na biso mpe mosusu bacombattant bazwaki plus de 2000 billets, bakoti mpe kuna na kati. Donc eza kaka victoire, eza kaka. Donc ata concert wana ebeti, toyeba kaka ke victoire ezali parce que bandeko na biso mosusu 2000 billets, baa na 2000 billets na maboko. Donc victoire, victoire, elonga ezali. Mokili mobimba elobeli. Lobi bakolobela oyo ya Belgique, oyo ya Suisse kutu na ndimi te ke kozala lisusu. Merci, papa. Voilà bandeko bana nsomi ekolo Kongo ya solo ete mokili mobimba ezali kolobela yango. Voilà tokotiela bino extrait boyo balinga kondima te. Voilà meme na kati ya ba, ba, ba journaux ba presse nyonso na mokili bazali kolobela likambo oyo Emmanuel Macron aluki. Voilà baza koparle sur l'incendie oyo ezali koleka en ce moment na kati ya mabele ya France oyo bakongole balobi bafingaki bango, mais lelo bakongole balakisi de quoi ils sont capables. Ils se sont mobilisés et voilà les dégâts. Toyebi te France ekosuka wapi na ba, ba oyo nyonso ezali kosala na Afrique. Et voilà à tous les Africains que nous vous demandons, cette histoire ne concerne pas que, les, que les Congolais, ça vous concerne aussi. Parce que vous avez aussi les mêmes problèmes que nous, que les Congolais. Chez vous, là où vous êtes dans vos pays aussi, il y a la dictature. Qui encourage cette dictature-là? C'est Emmanuel Macron qui est à la base. Accompagner les Congolais de réussir de mettre Emmanuel Macron hors de nuire nos pays africains. Qu'est-ce que nous devons faire? Tous ensemble, nous pouvons. À partir de chez nous, nous pouvons aussi faire dans nos pays africains que chaque pays s'organise pour essayer de dire, écoutez, trop c'est trop, tous ces dictateurs que vous avez installés au pouvoir pour vos intérêts et nos populations souffrent à cause de ces dirigeants qu'ils installent, qu'ils imposent. Et dans l'entretemps, ils nous disent qu'ils sont des démocrates. Des démocrates qui vont imposer des dictateurs. Donc ce sont des dictateurs, ce sont des criminels. Aujourd'hui, Emmanuel Macron, qui est là à côté de Paul Kagame, Paul Kagame, le Rwanda, c'est un pays anglophone, et voilà, on a donné la responsabilité à la tête de la francophonie. Quelle humiliation, quel ridicule. Un pays anglophone, le mettre à la tête de la francophonie. Pourquoi? Parce qu'on l'a accordé. Il faut rester avec cette femme-là, c'est ta maîtresse. Et Emmanuel Macron est très content de rester avec des criminels. Emmanuel Macron est très content d'encourager de rester avec des criminels. Voilà que chacun de nous doit mobiliser ses frères, ses sœurs en Afrique. Donc, c'est-à-dire par des actions individuelles et ciblées. Parce que tout ce qui nous reste, c'est ça. Amenons des actions individuelles et ciblées, comme ça, ils vont avoir peur de nous. Pas des actions globales, de générales, oui, manifestation bima, bon, tellement. Non, non, non. Là, ça ne va pas coller parce qu'ils n'ont pas peur de ça. Fayulu va récupérer cela. Mosito va récupérer cela. Ça va être que non, c'est Mosito qui a organisé cela. Non. Par des actions individuelles et ciblées, c'est la solution. Comme ça, ils vont comprendre qu'on n'a pas besoin de ces politiciens, on n'a pas besoin de ces pasteurs. Ils sont du coup dans cette histoire qui se passe au Congo. Voilà, merci à vous. Toi qu'on a pu informer bino, moi, et bref, émission est concernée pour la France. Emmanuel Macron oyo a provoqué ba Congolais et il va payer cela. Provoqué ba Congolais te, mais a provoqué Mvuluzi Kimbangu, Mama Kipamvita, bankoko na biso oyo ye ayebi ke il a affaire avec eux. Ayebi la France, bayebi ke bakoka baafricain nyonso en ce moment sont déterminés pour venger contre la France. Mais la France ne comprend pas et il continue toujours à nuire les Africains. Et nous allons voir ce qui va se passer demain en France. Voilà bandeko bana somi ekolo Congo, topesani rendez-vous na biso lobi. Toye uniquement parce que tolingaka bino, il faut vous informer. Actualité eza chaud chaud, yango toye lelo. Mais lobi émission na biso ezali là, on va vous parler de ce qui se passe au Congo. Danger mosusu eza na kati ekolo Congo, les combattants invisibles, vigilance en action. Les combattants qui sont au Congo, bana na biso, bandeko na biso, ere ekoki ya vengeance na bino. Boyebi bino moko baaction bozosala moko na moko na bino ayika mpiko po ete tolibere mabele na biso. Soki bolandi bapoliticien, politicien bazolia na bango, baza na bango asa bazolia. Moko na bino alanda lisusu politicien moko te, pasteur moko te. Ils sont dans le jeu. Soki alobi bake bacorrompre, bapesi mbongo, yo ozwi combien? Azwi bamillion, yo ozwi rien. Kolanda bango lisusu te, baza bacomplice. Voilà, yango tolobaka tout le temps ke Tata Nzambe au contrôle de tout ce qui se passe en Afrique, au Congo, et voilà, c'est à nous-mêmes, bah, Congolais, de défendre mabele na biso. Kozela te ke lopo ba mingi bazokanisa ke mabele na biso bafrançais bato bakodefendre yango. Bomoni France, pays oyo tolobaka ke pays état de droit, e bato basengi ke non, toboyi concert oyo mpo eza distraction. Qu'est-ce que ça, eloko concert oyo ekoapporte nini na France? Bomituna bino moko, concert ya Fally Ipupa ekoapporte nini na France? Allez-y comprendre ke ezali problème politique. Ezali problème parce que c'est Paul Kagame qui a obligé à Emmanuel Macron qu'il faut construire betama, comme ça on va faire agenouiller les Congolais. Et voilà, bomoni résultat nango ndenge suki. Et nous allons nous poser la question demain, après-demain. Fally Ipupa, tolobaki yo ke Fally Ipupa so mayele, yebaka yango ke attention obebisa carrière na yo. Est-ce que carrière na yo, ba Congolais bakondima yo lisusu? Awa odéclenche opération oyo esali badégâts. Omoni ndenge Emmanuel Macron akosi yo, omoni ndenge Paul Kagame akosi yo. Ah, Fally Ipupa, boyokaka mwana batya tembe na mikolo asukaka se azwa likama. Voilà, Emmanuel Macron akosi yo, Paul Kagame akosi yo na mwasi wana saleté ya tuti akosi yo. Et voilà, tu as accepté de jouer, kobeta concert wana, olancer défi na bacongolais. Eza mawa na yo, mawa na yo, petit na biso, mawa trop na baconseiller na yo, bakosi yo déjà. Msifikiri kama si tunawambele tupate tabu ya kuwambia bye bye. Tuna hasira sana ndugu zetu waliopotea, ni lazima mkwende kwenyu mupotee ndani na Kongo. Mo MONUSCO mkwende. MONUSCO dégage. MONUSCO, c'est Kagame. Kagame, MONUSCO, c'est Emmanuel Macron qui est là derrière la MONUSCO. Vous comprenez, bino moko, MONUSCO, c'est Paul Kagame, MONUSCO, c'est Emmanuel Macron. Voilà. Tshisekedi saini MONUSCO ikwende. Wapona MONUSCO musiro napata noze. Aye Mungu. Voilà, MONUSCO dégage. Bravo les combattants, bravo les résistants. Bravo mpona baaction na bino mosali po te tolobaki, tolobaki, bayokaki biso te na monoko. Il voulait que ça, on passe en action. Vous savez, balingaka action, balingaka na maloba te. Voilà, merci. C'est pas possible, les de jour au jour embellis. C'est pas possible, la MONUSCO de soutenir nos ennemis. Voilà. C'est pas possible, ton président détient la population Oh. Protocolaire. Les enfants très bien comme vous avons près de les mandats. Cachez-nous la vérité, sinon piétinons la terre congolaise. Sommes la terre rwandaise. En vérité, la présence de la MONUSCO nous dérange. Voilà, la présence de la MONUSCO nous dérange. Les enfants ont chanté: la présence de la MONUSCO nous dérange. Dégagez. Nous regrettons nos amis qui ont déjà été massacrés par nos ennemis. La MONUSCO. Il fait bon, il n'est pas content de ce qui se passe chez nous en PSV. Chez nous en PSV. Chez nous en PSV. We are so tired about you. Why don't you pay? Understood. We have it to you to the tender back. And you don't lay hands. You fuck me. You don't have the legend. But at yours, you are so influenced. You were traveling like you were, but we don't want to return back. And you president, if you have it, just be. Yes, so get to us. If your brothers go, you organize your another You go, you got the your buttocks fucking MONUSCO. Oh, I am angry for you. Ingeta, ingeta les combattants, ingeta les résistants, ingeta na kombo ya Mvuluzi Kimbangu kama makipa mvita na kombo ya Mbuta Mantswa, le grand révolutionnaire. Mbuta Mantswa alobi topesa bino losako na bino nyonso na mosala bozali kosala mpona kodéfendre mabele ekolo Kongo, mabele ya Afrika. Kachopa matombe. Kuzonga vinataka.